Fally Ipupa, lelo peuple congolais apesi yo mokongo, ezali faute na yo moko. Ezali faute yango parce que oza ko respecter encore bafani na yo te. Omona fanatique moko aye akanga photo na yo, opréférer obeta fanatique wana mbata. Papa no musical Koffi Olomide, oza ko respecter te na basortie médiatique. Bavieux na bino, bavieux na bino oyo ya Wenge, ozo respecter bango lisusu te. Mpo anini? Ke non, yo okomi mona ke ngai Fally Ipupa. Lelo soki peuple Kongo apesi mokongo, bango kosemi Ferre Gola, parce que basentir Ferre Gola na kati na ye aa na simplicité akosakana te. So toke na ndenge ya musique, musique na yo eyokamaka trop ya kosakana te. Peuple congolais alinga musique no kosakana te. Mais lelo Congolais aza apesi mokongo parce que bakomi komona yo na basortie médiatique ekomaki mabe. Okomi koboya baancien, ozo respecter bafani te. Omona fani moko aye akanga foto na yo, obeta fani bambata, ozobeta fani bambata, ozo respecter bafani te. C'est-à-dire balolende, bapropos na mobulu ti même na fanatique moko aye na concert na yo, akanga foto na yo, otindika ye biloko nyonso tu wana. Peuple congolais akamona yango, abaya mpe mbala moko. Sikoyo esenga nini? Il faut ochanger système de jeu. Système de jeu esenga nini? Il faut komikitisa. Même na bino balobi ya komikitisa eleki nyonso tu. So oza komimatisa, Nzambe akosala kokitisa yo. Eta lelo oyo bafani na yo moko propre bakitisi yo, bazolinga osusu te. Mpo na nini? Lolendo ekomaki trop. Siko tellement ndenge oza wana, ovanda bahypocrite oyo babisaka bavérité te. Ngai sikoyo ntake bola oyo rigani bola ntake bokulaka, il faut na biso vérité. Neti nga nazalaki mpe fan na Fally kosakana te, mais bapropos na yo, baorgueil na yo, makambo nokoma kosala bisalasala wana, ebayesa peuple Kongo basoutenir yo. So esenga nini? Changer système de jeu. Komikitisa eleki nyonso tu. Lelo ma baaffaire esalema na bato bakosala na nkopa so motema pasi. Changer système de jeu, omona makambo nyonso ekende normal. Merci beaucoup, bopartage video, bandeko nanga.